il n'y a pas monté. Mon seul moyen, c'est qu'il y a quelque chose dans le vie. Bangamon a maï, et on maï. Mon jeune fille, par exemple, a fabriqué un côté. Parce que, premièrement, tout le monde est dans la clip. Dans la clip, il y a Moïse et ça prouve que, non, maintenant, il y a un contact, il y a non, mais il y a des gens tout le monde est mais tant au monde que jeune fille, je te reste à vérifier. Tu vois le bâtiment dans un cours, c'est là, tout le monde est non, il n'y a pas la vérité dans la boussole. Mais au début, la justice n'a pas été salariée. Moi, c'est pas différemment pour favoriser, moi, trop régulièrement mon bali. Pour moi, c'est être vraiment faible. Il n'y a pas favoriser. Mais il faut vérifier. Est-ce que ma camarade est ça le couteau? Est-ce que ma camarade est ça solo? N'est pas le bio, on l'a besoin de buzz, par exemple. Et cause à mon père bon. Mais là, on se cause à peine bon côté. Mais il y a attaqué mon sali à Zambé. À colo batté que moi, ça n'a pas de buzz. Moi, ils ont ma parole à bisso. Donc, non chrétien, les autres disent la phrase où on a buzz. Il y a c'est un pasteur. Il faut, moi, quand on parle le pastoral, ils ont jeté. Il faut différence des avocats. N'a pas de moukili, on va confondre l'homme et on va s'attendre les diables. Il faut bien que Jésus-Christ soit la différence. Bien que Jésus soit dans la différence. Bon, on a un démon de la ouera. On a un chibé de la ouera, on a un baiser, on a un pasteur, on a un baiser. Si vous voyez, on a un misère moukili, on a un misère zam. On va faire il faut que exemplaire. Attaquer, pasteur. Il faut pas l'exemplaire. Mais tant que pasteur, vous avez l'exemplaire. Tant que pasteur, moukili, un païen comme moi. Nous avons douté dans le pastoral. Nous avons parlé par exemple. Il y a ce côté là, on a peine à côté. Ça prouve que l'autre, on va faire tirer des toiboïques et l'autre. Vous comprenez? Dans le monde, la clip est via pasteur Moïse Mbi. Au monde, il va remettre ça là qui? La bibliothèque, la formation, la cinéma formation, l'activité. Mais tout ça, la différence, tant que nous avons ça, il y a Zambé. Il faut différencier entre Isona et Mokili. Tout le monde qui est biloko bima bazo telemelango bazo bel bazo nimango parce que il n'y a pas une différence entre Mosali et Nzambe na Mosali ya mokili. Oza ka eloko moko. On est dans makambo bazo pouyer mbala moko. Tout okeli na Bible pe o ba batanga ya sema loba na tangu ya suka bakobiko na kombo na nga ba osaba miracle na kombo na nga bakoteya na kombo na nga menga na wanga. Tout le monde a besoin de ça. C'est l'Apocalypse. Donc, ils ont comme la Bible déjà et comment déjà. Il suffit qu'à rendre ce monde. Ils ont pas la temps à souka, faux professeur. Ma femme musicien, ma la musique en Zambie, ma Bible. Bon, il y a ma combat Yesu, ma combat Maman Maria, ma combat Nani. Mais, ma oteya, bon Zambie à soloté. Ils ont pas. Nayebi qui est frère Nangaï, Mike Alambaï. Até Arabi sur le Manzemboula, c'est oui. Donc après Charan, dans ma chanson. Je me mets à père comme un pasteur. Comme un pasteur à l'église. Mais quand on pasteur, yo Manzemboula est bon au Lissarabatu. Vous avez ma mère bon moani. Vous avez prié pour Atchenzemboula, par exemple la chambre. Ils ont bête adoration de Sambela. Mais yo moi si na yo bête ma kofi là. Goulou. Si vous avez biso nini. Bon, na yote yo kate we rabeti mwasi. Na ti yo kate kofi na chéri rabasi na ile alia, kofa beta dambata. Au contraire que alia beta kofi mbata. Kofi ba lui, chéri je t'aime. Vous comprenez? Ta ba misé mu kilo ba misé mu kilo wana. Basi ba beta ba mbata, ba chéri je t'aime. Vous comprenez? Mais bino ba misé nzambe, bino tamona na Yesu Christ. Bolia na Yesu. Tani bosa basi na bino. Boto beta basi na makofi. Vous comprenez? Donc on fait la voici que les gars te va défier bango. Oh là danger ça me la nzamba solo les gars te to bomala na ibabi mata kima. Oh ba ba Fatima ça le aussi. Cause moi c'est non beta beaucoup de violence dans fait la femme. Et ça défendre c'est interdit. Moi c'est beta arrêter. Le bala on moni. Mon kilo ça la parole. Ko lo ba ka bo est choqué. Ko beta te combien de violence dis-moi comme le niveau que les gars dans les réseaux sociaux avec ça protéiner c'est que elle qui moi je parle comme maman c'est que elle qui mais bino basali nzambe bino
exemple nini bopesa biso oyo bapayen biso obenga biso totambola na satan le diable biso toliaka na satan bino nde oliaka na yesu botambola na nzambe talo exemple nini bosala bachana tebe tolekaka esika moko bastudio tokotaka esika moko bateme ezalaka bino botya yesu biso toye bolingo eloko moko bamisio babetelaka biso bastudio wana wana badrumere bango wana eza badrumere babeta mpo awe bajibe bastudio bandiai tokutaka kuna abeteli bango wapi différence entre misika mokili na misika ya nzambe toza eloko moko basijana nde ekosaka bino te baza eloko mona biso te eloko moko bakosaka bino te bakosoka eloko eboma bango mpo bazobimisa kombo ya nzambe liboso eloko wana eza lokola vere ya mai eza propre mais eza empoisonné moto akomela ngo mbala mona duti te mais tandis que kopo oyo eza ya salite oza comprendre kopo eza salite ya plastique so atie le poison lève tout salite nango wana ekebikisa yo omela yango te mpe nzongo nde omebikisa wana ezaki empoisonné biso oza bakopo oyo ya baplastique eyebadaka ayesala musike ya mokili ya mabe omoni donc motu so animiki nga animi mabe na nga mais bango baza bavere wana bakosa biso bavere mwa vere ya sika mai ya bien nzongo nde baza bampoisonné na kati. Pardon, merci, bonjour. Et ça, la signe, il y a humilité. Combien qui dit ça? Celui par exemple, la signe pardon, oui. À reconnaître ma béo, il y a ça, moi, si il y a signe pardon. Mais, comment ça, c'est un pardon, bête, c'est qui pardon, au moins, ça, le baratin, il m'a dit. Tant à mon escolève, surtout moi, ça, la mise sur la presse, ma nini. Il y en a pas de mise pardon, la mise sur la bateau. Bon, ce que pardon, maintenant, c'est un mandat à la haute, à bête, à moi, c'est quoi? À maintenant, lève son cas. Abetaka moi c'est ma pardon mais moi on a raté mais pardon oh mon ami super bateau pour moi c'est le abi la presse venez pardon mon ami super bateau qu'est-ce qui vous fait pardon oh ya seigneur on répéter sur ma camarade sur les gens chronique soit dans les sadiques azaka soit bête moi c'est ya CP la bête moi c'est dans chronique moko boy un message de remettre à mon mine bon ata seigneur pardon ami ça va soit il y a d'abord un mois harmonie pardon à seigneur ça la tête pardon mon il y a fantaisie et c'est la pardon ok attaque nous ça la nzambe c'est pardon à combattre la sous œuvre on a été en bandela sous acte on a été posé ma paix ma casse pardon est justifié c'est un pardon à fatigue la c'est qui pardonne yé moi yé moi la nzambe na mo wasambe la wana ba yé bien la nzambe la bi wasambe la wana bino mo yé bi pardon la bino so ça na tout c'est à nous donc expliquer nga vraiment clairement on a kawana mobala kosala likambo par sentiment premièrement c'est que cause ça oyo epusaka mobali asala kolinga star joueur motu nyonso to aza célèbre donc oza mwasi abimisela mbongo atia yo na ndako boboti na ye mpe bana ifo oza motema monene mwasi aza na motema ya kosiporte mwasi aza na motema ya kobomba mwasi aza lokwa kitunga oyo tokenda nango weti une fois kaka osimbi kitunga no bien te biloko na yo esopani bato bakoyeba asombi litungulu asombi pilipili ela olamba torson eza ndenge mona ndako ya libala mwana mwasi wana na ndenge nayoki aza zuwa makasi olingi star mosala wana nde yango nde esala bino bovivre bana oyo boboti bokobokola bango nde nini lobi soki mike atiki misiki parce que eza mosala na ye aza na mosala ya biro te aza na entreprise privé te oyo ebotelaka ye mbongo azovivre na misiki oyo azobeta biso baoyo bajeune fi totire quand même baleson na bamama na biso na bandako ya mabala tozowelela libala mais responsabilité sans ya libala tozoyeba te nakokondane na ka oyo ngai nakokondane kaka beaucoup plus mwasi parce que nandimi te ke Mike Kalamba era betaki ye Mike Kalamba alekaki na réseaux sociaux voilà na beti ma femme jamais eza kaka mwasi ndabimisi secret ya ndako na ye libanda mwasi faut koyeba kobomba towelelaki kobala no mpona nini okoki kosupporte choc wana te mobali akoki kobeta yo na ndako ya libala abeti yo mpo bimi batuni yo boye nini natutani na porte biso baekutu tobali te tokosaka ngo bongo bino bato boza na ndako ya libala pourkui bokoka kosala ngo te ozosambwisa mobali na yo ayebani monde entier opiblie ye olobi n'importe quoi yaya zala na mawa toboyi te keza kanda mettre kanda nyonso tu yaya liboso ya koloba ya koza na réseaux sociaux monde entier mobimba bazotala makambo nini okosala bazotala bagisement na yo bazotala makambo nini yebisanga valeur ya mobali na yo otia yango wapi osambwisi
ye aza artiste ozwi mabe na ye oexposango na mutu nyonso tata mwana moke ayebake Mike Kalambai abetaka mwasi na ye yo kaka nde moto osali ke mobali na yo asamba sikoyo avenir ya bana oyo bokozi lobi bato mosusu banda korelate bango lisolo voilà na ntan moko ane moko boye papa abino abetaka mama abino tala ndenge esalaka yebisanga ozotia nini na motu ya bana na yo yaya ngai beaucoup plus na koloba yaya soki nzambe akosunga yo un jour bozala kaka na Mike kaka ndenge oleki na réseaux sociaux osambwisi ye okoleka mpe kaka na réseaux sociaux osenga monde entier biso baoyo tolandaka bino osenga biso pardon parce que na oyo osali yaya ngai naza mwasi nakoteli na nga mobali te nabali mpe na nga nanu te naboti mpe na nga nanu te me nakondane beaucoup plus kaka yo parce que oyebi kobomba mabe ya mobali na yo te Mike Kalambai asengi ye pardon si réellement mwasi wana azalaka na bolingo ya Mike Kalambai akoyeba kopardonne Mike Kalambai soki andimi kopardonne Mike Kalambai seka alingaka ye kana bakubana malgré abetaka ye asepelaka nde kana kubana donc ça sert à rien turo ata batoboli yo miss mama kangaka ya munoko koleka si na réseaux sociaux te olobake Mike atobolinga miss mpo ekosila nango te soki Mike Kalambai abetaka oyo ya solo yaya lelo asengi pardon olimbisa ye sipote kaka nkuba mpo ekosila nango te yo kote oyo ozwa ye kote okanda obanda osukaka na kuba donc pardon yaya soki ezaki bokozonga na ye nju bozala ensemble mpo na venir ya bana oyo boboti nakosenga yo kanga munoko fanda kina peu importe ke mopepe oyo ekoya oyo eningisaka zala ferme soutenir ministère ya mobali na yo toza baafricain toza mindele te nayebi te fia na so azala mundele ukwa age wana vraimen mwana mwasi wana koza na 17 ans toza baafricain totika kokosa baage totika kokitisa mpo toza mindele to tolobaki bana mindele bakola précocement non toza baafricain tokanga nzoto totika kokosela basala nzambe makambo yaya zala na verité soki olobi ke oza na baprêtre oyo ekosala ke lokola Moïse Mbi alobi ke azowangana soki oza na baprêtre yaya kobukana te moninga abimisi ye na réseaux sociaux mpe ebimisa ya yo kaka tomona mpo nakani nti ya yo vraiment naza vraiment intéressé na yo te parce que naomona lisolo na yo eza tant que na omona baprêtre na yo nde nakoconfirme ke Moïse Mbi aza na raison uka mais mpona nini makambo na yo vraiment nazomona réponse vraiment nakopesa oyo ekoki kozala valable Moïse Mbi aluka nano valeur ya ye moko tant que mosala nzambe abala aluka nano valeur mwasi akoki kopesa ye honneur mwasi mpe akoki kokitisa ye disons bazosalir nkombo na ye parce que aza mpe na nyonso aza na mbongo aza na nyonso oyo motu akoki kozala na pourkui azokoka kobala te parce que tala nde baproblème ezolandalanda kaka bala nanu papa tia mwasi na ndako oyoka mpe mpasi ya libala ndenge ezalaka batika kokosela yo makambo oyo bakoselaka yo makambo esila bala nanu paster Moïse tolembi tozozela libala na yo ezowumisa bala papa comme conseil na conseil yo paster bala tant que mosala nzambe bala nanu tia mwasi na ndako comme ça totala oyo ekobima mpe libala neti Moïse Mbi nalingaki mingi banzembo nayembaka ozomona oyoka mpena na adoration mpenda boye esala omwa babien mais so ekomi bongo seki babebisa mosala nzambe bazobebisa mosala nzambe ezalaka te ozomona na ye mpe seke tosiko tokoki oloba lokola abalaka te seka tona na bafille omona teke eza bien te aza paster torespectaka ye ateyaka kitoko ayembaka bien mais masko mosala nzambe na ye na ndenge ya ordre soki ezaki o ser akobima abimaka na ser oyo abimaka na ser omona teka abebisa carrière na ye ye moto aza héritier ya papa mpenza omoi teka abebisa carrière na ye soki azolanda baser soki baza na basekret na bango omoi teke baopwata ye ye nde motu abima fautif po oyo oza paster ntongo ozotelema na chair ntongo ozoloba mpo na biso tocomprendre makambo oyo ozoloba siko soki toyoki osuna bamakambo abongo omona teke eza mabe papa na ngai Moïse chance soki bakosolo makambo malamu soki bakosolo te soki otambola abongo change tosengi mpenza change aza paster na biso tokake mingi talaka paster ya mwa moke ya bogar zokomprendre paster andeko ya président ye moko Tshisekedi wa Mulumba
ozomona tolingaki mingi soki eza makambo bongo atika asala mosala oyo nzambe abenga ye na mokili oyo moteke so ozosala bongo mona osukukaka boye paster mosusu akomi na raja 40 olia kufa na banona ata 40 akufi akei mpo nini makaba mabe oyo ozoteya biso me okozala makati ya mabe ozomona teke esimba te ozomona osukukaka boye paster moko akufi kaka boye mponi makambo na mabe oyo ozosala atika zwa ye Mike Karamba zwa ye Moïse olinga bango mingi bayemba na kitoko basala nzambe benga bino bosala na nzambe na ndenge esengeli yo mobali obeta mwasi mobali seke bino mibala ngo koma susu mibali to basi banda akoma otilize bino na ndenge kibasi to na ndenge kibali to ndenge kuna nini makamba eza makamba kindoki to ndi to kontina 21e siècle ndenge mokili ngo komi na ba science makambo bele to ndenge nini yango nayebi ke mwasi na mobali bitumba ezalaka melekeletelelo obi te wana eza bolingo bana nzambe te take bolingo bana nzambe ezalaka na droiture ezalaka na kimia ozomona take aza mosali na nzambe azala na mwasi na ye malamu bolingo malamu ozoyoka yango kana ngina pesa conseil bon bolingo bitumba mpenza eza bana na nzambe te eza ya bakuluna etaki aza mosali na nzambe azoteya biso na nzela maloba ya koyemba ozomona yango wana te oyo ozoiteya biso bolingo pe toza na bolingo soki oyo na bolingo na ndako eza te seke fo tika na yango koteya no biso susu te po biso po biso nde toza boye toteyamaka na nzela ya boyembi na bango ntongo bazoyemba libiso mpe mama na kati ya ndako ozalaki na mabebo te ala fois ndenge te boye seke na bongo etaki baza babalana ozomona na eta yebi bango telaka Mike Karamba po abala pani okwami to mosusu mpe basi bakosakosa ye meya oyo na mwasi na ye bien bazonga na bavanda bazonga na bolingo na bango nde ezalaki ya bon terme to mosusu mo eloko moko libala ndenge ezala moto na moto ayaka na comportement awuti na comportement mpo na bango na ndako na bango mpe awuti na ndako na comportement na ndako na bango mpo bosangana taleliaka ta ezalaka boye bango moto mosusu mo bamesa tante moko koswana bitumba alisoki to boye okomprendre mobali nanga lingaka boye te mwasi nanga lingaka boye mwasi nanga so na bibi babenga concert ozomona usu nakopesa conseil na basala nzambe nyonso oyo nakobakisa likolo ya paster Moïse eza kaka sango wana oyo toyoki soki eza ya solo seke totikana biso kosala soki eza bazolinga bamonte ezalaka lukuta etikala lukuta solo etikala solo soki eza solo biso tokoprofite tokopesa chance comme courage akende liboso comme solo soki eza pena ndenge ndeko mwasi wana azwi makanisi wana ke soki lelo kanangi kananga aloba vérité en tout cas ça biso passe sur réalité wana bimiso wana poisa donc tokora charge te seke ti tobelaka nzambe yezu donc mokambi na biso to dirigeant na biso to mpate na biso aza pena donc diable donc c'est possible tout semble tout ensemble conseil eza gratuit comme nakopesa paster Moïse en tout cas soki pene eza ya solo oyo jeune fille wana alobi eza mabe te moto mosusu akokuta mwasi na bana mibale me abali po pourquoi yo ozwi chance ya kobota na mwasi mwana aza na mikili mais olingo négligé comme ndenge en tout cas esali passivement na eloko wana soki eza ya solo pene esali pasi paster Moïse mbiye ozoyokanga aza mondimi na yo te mais nasambela na lingomba moko quelque part mais message wana en tout cas esali biso mpasi tondimi te na tondimi te ekozala yo na ndenge vraiment yo oyembelaka nzambe bato bapesa confiance kutu le bapesa confiance na ndenge yaki paster biso bato mosusu topesa confiance mpo oyembaka bien ok na sila koyemba bien ozala makambo mosusu osalaka ya kuku soki le babimisa wana mpasa omoni teke osangi biso tolingaka oyo esali biso mpasi fort en tout cas oyo nakopesa korepete eloko wana te oyo olingi osala oyo olingi obala oyebi lobi na ye te mais oyo oyebaki lobi na ye ye wana ngo négligé en tout cas place wana faute basala nzambe boya nduki to nini omabela bacomprendre te eza épidémie to nini so biso bapagano tozorespecte bino bongo bino bokosala babiloko neti Mike Karamba yo moko na banzembo ta baconseil toza bafano totyaka matoi tolondaka baconseil wana to
Si vous avez un comportement, mon pagan en salle, parler, yo mo ce que chrétien zo répétant, tous ça, ce que na yo na mon pagan, na la na mninga. Mon pagan landi yo pour beta kamakasi. Yo pe chrétien landi sur mon pagan pour beta kamakasi. En tout cas, c'est que biso nyonso, donc na pesi pena artiste na biso mnene ya mboko, chapeau bisika zali vina biso quadra. Non, na maloba na opena ke toza ko rond-point pour ambuyeme koti entre ba chrétien na ba pagan no bulu ke koti na kati ne zo banati nani otambola bien na otambola mabi en tout cas ba comportement net o na yoki comme message wana donc en tout cas jouer pena c'est monter na motema na mako Michael Amai na banze mono nyonso na tikala ko yokate o tata osilika rien ezalaka esengo mawa bolingo donc rôle wana ozo jouer na ba chant jouer on peut en parler bisiko zali ozo jouer rôle mususu na nzembo mais yo mo ozo ficher pending mususu na parler en tout cas comportement parler tant obimisa di banda en tout cas ça lui passe est-ce que madame na yo akolela na écran est-ce que madame na akoleka na ba réseaux sociaux a filmer ba des fois ça na ngo to ba blessi wa ça na ngo pour la source na yo c'est les sécurité vraiment en tout cas bien ba chrétien so bota mola parce que ba musicien oyo bino bolinga te bango bana kisi so bino bana Yesu si le bino so ba chanteur chrétien boyemba bon c'est ba pasteur na bino so ba sala ba o eleki bino po bino boza ba pasteur boza ba yembi neti ndeko na so Michael Lamba bino pastorité ba bino ka frère Michael Lamba doza frère na kati ya bilomba ki to so grade moza frère le comme no pasteur que so yo chrétien ça bon c'est yo pour la Bible ça pas passe dans la Bible on n'a pas pasteur n'a pas ba joint entendez ba même na lingomba so moni mutu aza musika na lingomba bokona na bango te so moni mutu musika na lingomba azo ya puya tete ko kanye pe ndoki te so mutu ya lo sambo te tete bolo bateke ba futai po yo saka na misu mibale o mona kanga te o mona lobité so mutu amona lobi saka kolo moki parce que na bino na biso to jouer rôle moko ve quoi dans la personne pe na mbote na bâti sous coup de chapeau na bâti sous coup de chapeau biso aux les famille mo bana na maman ali à grand prêtre hein bana na biso nyonso baleki na nyonso hein na personne mbote po na maloba wana ko ebisa biso enfant ta le événement na toza ko on peut tant oyemba on l'ultimatum oui baratina parce que bato bamona ngo bon mais ba réalité to yo mona ngona moki to yo peso raison merci V Michael Lamba na kopesa yo conseil comme de kono mobali o nazoloba soki na monter maloba kolo mokinda yebi o na oloba soki eza solo ko chasse no yebi en tout cas zalaka ndimo zaka Michael Lamba ne bato bayebi makambo ya palin bamema ngo na lingomba te bamema ngo na image te bato batali image au moins c'est mo boye ndenge nini soki swana Michael Lamba en tout cas jouer c'est moi te donc na bino na biso tozaka ko rond point na pesi sous pasteur John raison to banga bato bamemi ka baka ya Bible te au moins on memi bilo munene mais o tema na abongola ya ngoti pasteur John aloba oyo loba biso musu ba pagano to respecter ngo mais to sambela na balingo mala bango te bibi to banga bato memi Bible te po na kati ya Bible kuna ezaka tika mabe sala malamu si bato bakoka ko respecter ngo te ke atika mabe salinga sengo te na mbai Michael Lamba en tout cas na zande kono mobali comme na frère José na vendre en tendance donc na okisango o bana musika salinga bien tenir peso message et comme là na réseaux sociaux qui conseil mabe ya ndako bamisango libanda te malamu ya ndako ne bamisaka libanda secret oyo ya papa na mama babombaka bana ndi bayeba pour famille libota etant yo jouer pena mabe na ndako facile pe bana no ba okopiango papa betaka mama babundaka papa basaka ba change de parole en tout cas jouer c'est ngoti pour répéter ce biloko wana te ateke ndiko mobile merci oza comme conseil na repesa na madame wana ezalaki mpona mobali mais ngako na kobakisa un plus mpona madame en tout cas bokebi mpe ezalaka moni ntango tosalaka alliance ya kobalana tovandisaka baparent nayebi te nini yango elobisaka biso les meilleurs pour les pires ezalaka soni ya bato bavandi wana baotala biso les meilleurs pour les pires ndeni torespecta baloi wana te tosina les meilleurs pour les pires torespecta yango na commune torespecta yango bisika na kovanda na salle po toyebi après salle kolia komela etant tokomaka na palais les meilleurs pour les pires biso omona yango te bokofiche makambo mosusu na église to na salle to na commune mais devant palais botango bokozonga bovandi bomesani bozobebani po toutaka na babuzoba koto toutaka peut-être toyo kosangana après sima mikoto tokomesana po bato so bamesani bakomi eloko moko
tu vas te le roman sur Bomesani, ou sur Wasa Bouzo, na Bouzo Bamning. Alors, ndeko mwasi, ça a la réduction. Attends, on va na yo, à Gangelio, à Betio, pour ça bolingo. Binomo bakolo, boyemba kala, qui matata pena bolingo joue un rôle. Ce qu'on a ni le rôle na yo, ou matata, ou mission de banda mokile moni, mon natia moni, sikoyo. Côté mon robot et puis yo pe, ou jouer bien ti. Vous a maman, ou comme la qui on mobile, c'est comme secret. C'est ça qui douleur. Ou comme la qui on a bêta qui yo, pour avoir patienter cadre bolingo, douleur ici là. Au point, vous a moi si. Luka bongo te so mobala betio mbala moko mo kidana ba réalité belle yo publier o condamner Mike Kalamba o ba mission mabi o ba moni maman za mopagano o ba moni maman za nyonso o ba moni maman za tout puissant o jazz na ndenge ya masolo panzi ba mo secret de sali bien te Mike comme conseil ti kabilo ko wana ko répéter te madame na semi merci ndeko mobile yo moko ovandaka na bapara na yo na bapara mwasi oyo bosololaka yango wana ezolakisa ki fidélité na bino ti bokolongwa na mokili oyo mais soki mabe moko mpe ekomeli yo soki yo moko mobali omoniki oyo nyonso na luki otika na nga faute nasala droit osenga madame nanga pardon te madame limbisa kosala subongo te mais ça le savoir que madame si a publié ki ba défaut moko quelque part na ba réseaux sociaux et ça ne fait ça bien te bolimbisa nga na kosenga ye mokili oyoka eza bien mais siko ba mo déjà un plus oyo et baby si image na yo dans la minute nga maman na tu place moko na ba onga na yebi ya Mike Kalamba en tout cas limbisa nga mais confusion compte entre yo na madame yo kosenga bolimbi ça le savoir biso to moni ba image na réseaux sociaux ah oh madame Mike Kalamba itandi ba salier en tout cas c'est le sengote ti yo senga bolimbi bozongi sur parler moko est-ce que okotika o salaka to sima mikolo o continuer no ka rapport aussi au message en tout cas to saka bato to sambela mais to saka bato to kotika nyonso te po mutaza sensate c'est to salaka malamu mingi mabeza la muki mabeza la ka ba accident to kutana na nzela ah excusez ah libaku mosongolo singelo be si passe venir mais yo na nzembo ebela conseil mais si pratique sur le terrain vous allez le mettre à Jido dans le banga ou Mike Kalamba donc nzembo no beta na hôtel raté ah beta mo mine mabeza donc nous allons mettre donc si vous doit respecter les chrétiens mais yo mo mi commissaire mettre ça va ba poser pratiquer on a parlé parce que vous allez de escape na bana bazali maman bandeko babiki mwana mwasa Mike Kalamba wana pe babiki wana mobali ya madame Kingani donc si vous montez pour jouer rôle bien ti biso ba pagano nga betika c'était biso ba pagano o to sambela kana paso bo qualifier biso na ba défaut nyonso ya satana mais tala bino mo chrétien rôle bo jouer nga mo pagano bana 2019 ti le 2020 ni randona l'état ni randona na moto songolo mo mayo Mike Kalamba aux allons randona l'état mais au jouer rôle au émission na poissadon na baye na ngai façon na banero lingela yo o beti atande ko na ngai ya mwasi yo pende ko na ngai mwasi avali kambu o yebisa para bana tuna na mobana osali nga boy point osali boy soki ayo kité ne ba pesa kanzela pa ba boti yo zombala moko publier son le biso to monio poto bisa Mike Kalamba ini fautif donc conseil na moi si conseil na mobali en tout cas si vous bozonga bino mo boye ba déjà ki ya publier ki nga na sala ki boy donc soni kotia tout ce qu'on veut savoir tant au ballon tout ce qu'on veut savoir tu es le meilleur pour les pays pour monter respecter moi ça oh ba ballon na raté ba ngwana ba ko mapaka oh bino bo kene ba mbangu alliance soux na ngwe zalia coup de chapeau attaque mirador dans Nazara vraiment sans parti pris et koyoka ida ko mona donc bien vaut qu'on vive là ko mona de koyoka mais en soi na lina de belo ko moko pour les serviteurs de Dieu il faudrait que la plupart va la manière pour faire bana ma système chaque fois ceux qui les a la bateau ba prière na mokili les a basala nzambe alors il faut basala attention parce que basala nzambe belé ba ko rater vie éternelle non rater l'homme alors moto azwa par responsabilité na ye po akwa kozala notre avec le nzambe mais pour ngai soki nazoyoka ke baserviteurs ebele bazokweya eza eloko ya kokama te parce que nayebi ke bango nde
bakozala sévèrement jugé bango nde bakozala mpe kokokisa oyo makambo s'il y a de la prière vraiment ce sont des serviteurs mais kozala mpe serviteur ça suffit pas que gagner déjà vie éternelle non parce que le jugement c'est pour tout le monde nous ça kozala jugé sévèrement alors surtout basala nzambe vraiment il faut pas se plater quand ndenge bazokwea mais il faut que tia bango na mabondeli mingi parce que ebele bakozala disqualifié déjà le banzambe elobi mais bandimi vraiment botia bango na mabondeli c'est pourquoi pour la bandimi il faut koyeba nani oponaki pasteur soki ozalaki yango par hasard ou bien par sentiment ah yo moko mpe kosubir mais soki omoni ke oyo akoki koramener oyo na vie éternelle ye wana mpona ye sans sentiment sans quoi mais so omoni ke aza na catégorie ya bambrière ntango mpe okamata décision olongwa na kolanda oyo ye azolobe oyo azosala eza kaka ntango oyo tozali c'est pourquoi oyoki bato baloba moto aza na don ayebi kodiserne moto ayebi aza na don ya komona mosika aza aigle mpo makambo oyo esalema mposo oyebi kososola ke oyo eza fautif eza déjà grâce monene mpo baservitere ebele bakokendi fele surtout na vila kinshasa okomona ebele ata bo bakenda sango soki tosi eza te na loba nzambe soki bolingo eza te soki vie ya vérité eza te mais lifelo eponi motu te ebele bakokende oconseil kopesa yo ata bendekena yango tellement ke eza biloko moko ndenge nayebisaki yo sans preuve nazoyeba te mais tozonga kaka na makomo na biblia vraiment soki mobali akomi na option ya kobetaka mwasi na ye kozokisa ye tout ça en tout cas mosala nzambe aza na Saint-Esprit parce que soki oza na Saint-Esprit il faut yeba ndenge kolimisa mwasi na yo ata problème azali monsieur ekomi ya kobeta ye kozokisa ye vraiment na limite ke oza mosali ya soni bon wana ezaka likambo lokola baloba ya mosala ya nzambe eza kaka ya ye na nzambe na ye oyo apesaki commission wana ya mais mpona kobeta en tout cas il faut kosala makasi kose dépasse kodongwa na eloko wana akobetaka mwasi eza kitoko te eza exemple mabe mais bolimisi eza kitoko so omoni moto akomi na niveau ya kosenga bolimisi seka ayebi mabe asalaki mpo balimisaka mabe so omoni moto akomi na niveau ya kosenga pardon mais c'est ça la chose essentielle soki moto andimi pardon andimi mabe na ye asengi pardon il faut limiseka limisa ye eza problème te aza mwasi na ye satan aza technicien monene satan ndenge bolobaka ndenge namona mpe na bamikanda ya batémoin de Jéhovah ke azali na mokila ngai ndeko na koloba ke eza lokuta satan aza bogard akweyisaka na basala nzambe na bato minene akweyisa bango mais soki ye alobi ke azosenga pardon vraiment il faut mwasi mpe amikilisa andima pardon wana po bacontinue vie satan akotaki soki abimi eza eseko premièrement bible nani elobi ne juge point oni wana baza bilenga basala nzambe oyebi te nzambe ekati moto neti alobi na matie ebele bakolobaki biso tosalaki biso toteyaki na suku ayisama monayebi bino te oteyebi te so mpe bango baza parmi ya bato wana mais koseka mpe eloko na yo koloba boni ke eza kobebisa réputation basala nzambe oni basala nzambe ba bato moko baza bahomme bon sacré baza bamodele à suivre donc baza bato moko bazala honnête mpo biso bato tomonaka mpe toyokaka nde bateyaka tolandaka bango parceke soki bakomi ke bakomi na baje ya nsima atuka wana ebenge eza malamu mingi te omoni neti bamakambo wana eza makambo ya lelo te neti paster Moïse eza na kisasa toyebike eza makambo ya lelo te toyebike ye alingaka kobala te po azoka bana wana bimaka na bango ozo batuni awanganaka moni ke toko mpena kojuge nazojuge tata mosala nzambe mais soki aza moto ya bacomportement na ntika po mai elingana apamba te ndeko na nga seke likambo ezali mais
eloko tokoloba baza basala nzambe baza bato biso tozolanda bango baza bamodele à suivre donc comportement na bango ezala normal mpo biso bafidèle na bango tozala mpe normal bango bazoteya biso tozodoka me bango bazosala makambo mosusu ponike na nzambe osengela te donc makambo na bango fo kotikaka nzambe moko ajuge bango donc c'est un peu ça mpona ndeko na biso mpa ekala mbai eza mwa mpasi mingi omoni biloko bango balakisaka biso na tv balakisa biso balataka lokola baelongi ya meme na bandako baza bakosi donc c'est regrettable mwana nzambe akozala bilongi mibale te mwana nzambe aza moto oyo image oyo akisa na bato fo ye mpe azala nango ye moko azala na exemple ya suivre liboso na ndako na ye nano bazana kobongisa na ndako na ye po abongisa bato ya libanda ntango na ndako no moko bozobongisa te siko libanda okoteyangani te yangeloko te monike eza mwa mpasi mingi mpo bango mona na bandako na bango baza kose komporte mal siko yo oyebisanga oteyanga soni monike babebisaka eputation nde ya nzambe moni nzambe bango mpe telema koma nzambe amawa bato mingi bango mpe akosangana na ye akomanekala die miséricordie aoyokaneka mawa mpo soki ezalaki nzambe oseli ya bapaul anokobeta bafimbu mpe baza te baza ko te baza wana te banga babeta mafimbu sérieusement tellement nzambe akoma nde nzambe ya nouveau nouvelle alliance akoma na ye agneau osali mabe okosengi pardon ayoki yo me nzambe asela bapierre mon frère me omona baeglise mingi bato babetama bafimbu tala nano mosali ya nzambe ezoteya biso babia koteya bato na loyeko eza koteya mabibale so ntango ezoteya biso mabibale na ndako no moko kimi eza te monike osele omo te ole tika koteya tika koyemba eyebongisa nao na ndako lelo asenga na ndeko mai atika nao koyembela nzambe azonga nao na foyer na ye abongisa nano soki abongisi na foyer na ye nde soki akoteya biso mpona mingi zo tokoyoka ezoti ndako no moko eza ya potopoto mwasi komisia lokola esclave nayebi te mpona nini ntango babike non il n'est pas bon l'homme soit seul ntango nzambe apesi molonga sokomi kunokomokomiseli wa cheval siko ntina na oni sino ta mpe koto ozoyembela mpe nzambe ozoyemba mpe bazemba libala ozoyebisa mpe bato bomoko siko ntina na oni monike bokosa biso me boyebake nzambe ya likolo aomona un jour totunanga bino bato boyeba bomimi na lini ya bana nzambe likolo ezali nzambe atuna bino ye mai kala mai esengi pardon siko sako ndenga asengi pardon bakobeta su te akonyokola su te po kala wana asengaka pardon te me siko amoni ntango amoni yango ke apipi yango na bareseau solo na ebino asenga pardon mokosala eloko te siko eloko bani ndenga asengi pardon boye akobeta su te akonyokola su te donc qu'est-ce qu'il prouve donc aza donc namoni lokola aza lokola na nyoka babengaka nani aza lokola na nyoka oyo aza lokola nyoka moko boye oyo bazolakisa bato ebongi ya koseka me na se motu mabe donc aza motu moko kwa aza motu ti asenga su pardon donc tellement déjà aza motu ya mabe asenga su pardon kosenga nde pardon eza synonyme ke atiki kosala mabe akonyokola su mwana wana te mpo eza lelo te toyoka déjà basolution anyokolaka asenga na divorce donc lelo soki misusu abetaka ye anyokolaka ye lelo osengi so pardon seke oza kosala nzambe te donc batika odisika biso to bandozenelwaka mamboka nono ekeno bien te osupeyaka badisika biso donc bavanda batika na odisika biso